tata ne mwana nsemi kuzaka na kufwa et déjà emesala bilumbu mingi enka ukena kuzaba suite ve bakezikila yani wapi pe moi ba discussion manungu ukena kusalama bayankaka bazikila ni kisika kinganzi bayankaka bazikila ni kisika kingani e yao yani mekuza samuti yani kuiza pesa bantangu na bayai kele banekongo pe na bana nyonso ya mbanza matadi et pourquoi pas aussi na RDC ya mvimba ya beto mpangi Clovis na bike yo lingala kaka mbote na yo atuka mbote nde. Voilà, merci ndeko Clovis lelo a traité to kosala pona ndeko na biso ya ne mwanda ntimba ndeko nyonso bazo kolanda na ebite e basango eza nini. Bon en tout cas ndeko sango ezake sangwe kweyaki biso toyokaki na ndenge kwelaki. Bon eza koyeba na kesoki sangwe kwei biso tozalaka émotionné bien sûr mais tant que ba disciple pe tozana ba enseignement na ye esengelaki na biso tozalaka même makasi. En dehors de ça, et na simanango au moins, et c'est qu'il fallait tout nous en ici, ou puis il faut tout enterrer au fond de la biso. Voilà. Et déjà, si je vois bien, mon atsemi déjà ici à Loba que Yesuka Koufi, il fallait pas qu'il nous connaisse dans mon canal parce qu'il est écrit même dans le papier sur le talibé bakomi ango. Le grand maître Mwandatsemi sera enterré à Tsuku Malombo chez lui. Et déjà, et ça la place mususu ba Loba que non, ba tu mususu ba Loba il faut pas kunde kaka na kin. Ici que zomi ndaku na ena ebite hapo na bino ba yebosa batu na kati ya parti na epe batu na kati ya lingomba na. Ouais, en tout cas en tant qu'adepte na ye, militant ya parti BDM en plus nazali mutu azali même secteur na ye moko. Voilà. Alors vraiment détermination ezake tozwa nzoto na ye tokende kotika yango bisika oyo ye moko alobaki. C'est-à-dire que chez ye na mboka yango demande eza ya na ba Congo nyonso parce que nazo ko rappeler que notabilité Congo nyonso bavandaki alors bavandaki bakoma sololaki lokola mutu moko ko déterminer que tout le peuple Congo balingi que to mema nzoto ya ancêtre nkaka ni mwana nseni na Nsuku Malombo. Déclaration salemaki na munoko ya maître Mavinga Mabanga président provincial ya parti BDM ye mutu a salaki déclaration alobaki maloba oyo peuple mu Congo nyonso alobaki pona enterrer ancêtre na mabele na ye kuna na Nsuku Malombo. Voilà. Et bongo pona nini sikoyo bandeko musu balo bake non il faut bakende ko kunde kaka na kine sike zo minda kuna. Malheureusement to bengi bango na monde politique ba récupérateur do batu moko balimba récupérer to ebite nini na kanisi ba regia ko kochela biso vidéo tala voilà que bazo ba memi gouverneur Jantiningo Bila et son excellence Jantiningo Bila Kishasa na ex-gouverneur ya Congo Central bazalaki bango mibale voilà bango nde ba récupérateur tozo benga bango ndeko atu ozalaki gouverneur na biso beaucoup de respect toyebi kozaka courage mais bon na makambo yo en tout cas fallait olongwa na makambo yo po maka yonde ozo bimantete kuna voilà ndako esengeli batu bavanda ndako oyo a décidé que ezala palais royal na ndenge na ye bino bolingo comme sango tombo ezala tombo voilà que et komema bisika oyo wana na kanisi komona bisika ya suka place bako sukela nde bisika wana ancêtre abandai ko sambela bisika ezalaki lokola isika na ya tout moment soka za na problème à tout moment ake wana a se concentrer ma méditation ndeka ateya batu nyonso kesoko za na pasi fo ezala na isika na yo oyo bano meditaka banito ndeka ezalaka et déjà ndengo lobi que bino déjà ndenge basala de makambo ke ye fo bagena kokunde na mboka na e ba musu balo ba que non il faut kaka na kini esika izo minda kuna est-ce que mukolo wangu iko causer problème ité non iko causer problème ité parce que problème na biso ezalaki nini ya liboso na nous tozaki na ba inquiétude mingi parce que bana na émotion ya papa na ondenga kufaki bana moi sine femme légitime na ye parce que na ko rappeler na mutu nyonso ke longia ko ngaboti 11 bana 11 bana alors bana bango nyonso bazaki mpe ya kokabwana na makanisi mais suka nango et 11 bana na mama moko to mwana moko na mama mususu me 10 bana na mama moko. Voilà. Alors voilà que ti bana baya ko koma na niveau ba comprendre que non ti bango moko ba vandi entre la dans na kata famille na kata libota baya ko mona que non papa photo memeka kana isika oyo alobaki ye moko